Ba video ebimi ba comedien bilobaloba tokosuka wapi eza kaka sila kaka sila bopesa ye motu makasi nzambe na nga tolanda video. Aleki sila aza te à part te Karine neti ba wenge bango baza na biso juste juste après biso wana pas de problème mais Karine nani euh, comment comment elle s'appelle Sila batila nga Sila mutu moko na tango 5 bakoya bakoka na Sila te. Mais naza fan ya Sila Bisalu pomba ya scène. Nga so omona nga boye omona incarnation ya Sila Bisalu. Nakosi? Eza bongo. Namoni ba mona tonalité. Voilà. D'abord un nazala na fan na ye. Eh, kombo wana ya pomba scène ngam na pia ye. Ouais, source d'inspiration na nga ezalaka Sila Bisalu. Ok. Sila Bisalu. Ye moko ayebi yango. Sila nde idole na nga. Idole na nga yaka Sila na lingaka nakoma na ba ata naza na ba alignement na nga mais na lingaka sikoyo na kenda ba Tangaka na ndimaka parce que elia nga na vandi na otala sila ao sepelisa nga pourquoi pas na loba po bato ba yoka ke idole na ye eza sila obomba po wani. Mais toi, qui t'a inspiré? Sila Bisalu. Ah, c'est elle qui t'a toujours inspiré. Donc, okay. Sila Bisalu, David Beckham. Na bandi olanda Sila, bato bakomotala ah, oza na kisila. Eh, Sila wana tala Sila so bozo jouer na ye nga na jouer na ye plus de deux ou trois fois quatre fois même eh, ye mwasi na ngai eh, tala soko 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 okemba te ako indisposer yo Vraiment. eh, Sila omoni Côté non non te jouer na Sila. Sila meilleur acteur. Sila meilleur acteur. Beaucoup de ye mona scène jouer. Aza meilleur acteur. Ponela biso moko oyo a incarner role ya idee oyo okomi moko kaka a incarner role wana na groupe Simba na epoque na yo nde bobimela. C'est pas question difficile à répondre. Je prends Sila. Sila. Mais biso nyonso na Congo toyebi Sila Bisalu c'est l'une des meilleures actrices que le Congo tozwa. Moi je le dis hein. Aza parmi Beckham. Sila aza parmi ba nga na parmi ba fan na ye. Natanga trois meilleures actrices. Na kotanga so babi na nga moko na kotanga Sila Bisalu. Parce que Sila c'est un nom, hein, moto aboya yango aza te. Sila pour moi je dirais que c'est une légende. Sila lokola ba Brigitte Bardot, si on peut citer des grands acteurs, moi je peux la citer comme les Brigitte Bardot. Marina Kingandi te nga na s'inspira na nyonso so namoni mam Sisila ojoue natikalaka natalaka particularité na ezalaka nini so na Eh, ma fille babengako Beckham joueur professionnel faut mpona oza bacompétition nyonso eza bacompétition obeta te. Oh. Eza compétition mosusu eza toke ekutana na tchobo na terrain tchobo. Ya batete. C'est vraiment joueur nyonso fa be ozwi ozwi mpe nani ozwi neti nani ozwi bajoueur na joueur ya vita mpena oyo bazofuta ye na Amadou Diaby na dimanche monaka ebeta match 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 ya basula na tchobo ou bien na ou bien na gd. Rien à dire, pas de commentaire. C'est vrai, donc pour cette profession, je peux mourir l'âme en paix. Parce que il y a. Un petit bisou pour moi.